Oyo etikala na nzoto ya Patrice Emery Lumumba ekozongiselama libota lya ye. Yango mokano misala mya bosembo ya Belgique ekati. Mpo na zuzi azali kolandela makambo mango, ezali kaka linu moko moko na baye bakataka Premier ministre ya yambo ya rdc nsima na liwa na ye atikalaka na yango. Mokano mwa Tribunal federal ya Belgique mozali kozelama. Kati na bato batano mpe koleka zomi bakufi na bitumba kati na ba Banyamulenge na kabila ya ba Bembe, ya ba Fulero mpe ya ba Nyundu na Minembwe na Sud Kivu. Bato bakufi ngambo inso. Bitumba bizonga makasi wuto mabele maye makoma commune na 2019. Bakambi ba mangomba kati na lisanga FCC basengi ete botiami bwa batambwisi na territorial bosalema na pole na kokitisa mitema na bayokani banso mpe na boyokani ya banso. Bakondoli ete territorial nde ebongisaka maponami. Bayi FCC baboyi ezala kaka mpo na bolamu ya lingomba songolo. Thomas Lubanga ayambami na bituluku na bato na Bunia epai wapi akomi mwa ba sanza nsima na bobimisami bwa ye na Cour penale internationale na Haye. Alekisaki mibu 14 na bokangami. Azalaki mokeli mpe mokambi ya UPC. Bakambi basusu ba kala ya basimba minduki bazali kuna na koluka komema babundi kotika minduki.